Mobile. Il a pas na yo moi de contrôler mobile on exact mobile oui parce que moi 60 mais là monte ton mobile non là t'es et on te tindé les moi si na moi ça monte la vie sur pour te contrôler yo me passer mobile voyage juin yo me passer mobile on a voyage Bananangai, Naningrate Babunga. Nasele to la bananga. Yesu koyo, a memo banan glisse no oyo. Aye pa na o sambeli pona zui voyage. Vine fungami moussala moussana akune baby. Bonga tani mwananga koke poto bongo te ponga contre la bananga. Yawa moto la bino zo babies makamanga. Na tindele molima distraction a bosa ni yo bisika kuna na poto. Tanga bosa ni yo na to tindele mwasi. A baby sa vine. Yango ebi sa ba no ba ke dapo. Binonde bo tindeli e mwasi. A bo ya epo. So baza ba omba le biso to koka te moto yu ozo defendre er nyons. Yango to tindi mwasa mond na biso. Moto kontrole mwa nanga moko. Mwa mwasi yo alinko tika mwa nanga te nao kompon te po anini. Bino bozo kontrole mwa nana bino. Bo lingite ya bala e. Oh. Lingite po inyo wana mwana kontrole mwana nga moko ezate yango to sangana bis so ki abale fi oyo mwe bo kontrole ezate oui yango wana moto kontrole ezate po yo oza maître mwa mwa sio bon a travers yo mwa to simba pe mobali ezate po abenda ki mobali pa na yo to sali ki mobala kata connection na mwa si na yo So, ozo itize mwana wana po musala na weke ndemusu. Bana nga nyoso. Bana na yoyoso. Basalaka bongo siko ye amemi mobali awa. Wana fungwa mi, baninga msuwa kumpe kufungwa ma atrave kapo memi mobali awa. Yon wana lingi te, to lingi, to bo manan mwa mwa siyo yo. Kwa msa to bo miye, mwa nana nga pe, awazaka na pota kombo. Ok, lelo na babies. So, ozo itize etwali ya bana na yoyoso. Puna musala na yoyoso. Na robank. Oui, to sangana famia mwa mwa sio yo na bisika ndo futela to kosele mambo ndenge na ndenge. Okay, maintenant na baby si musala na bino. Fire of the Holy Ghost. Moto etumba mopimpa na yo bisika ozali. Moto ya zambe etumba mopimpa na yo. Ekisa bango libere nga. Eh, bo libere. Moto etumba mopimpa na yo. Kobanda na suki wana tina makolo. Bisika ozali moto ya zambe etumba mopimpa na yo. Na komisio malales. Na komisio malales. Moto ya zambe etumba mobimba na yo. Motu tina makolo. Na misu wana moto etumba. Kiba. Misu wana moto etumba. Tika ngayi. Bisika usali na komisio malales. Na mwasa mobali na ekeba. Na lobi moto etumba. Na lingite nini? Moto ya zambe etumba mobimba. Nini yobelisi mai na biso moto. Na bebisi makambo na bino. Moto etumba. Fire. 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 Komisio malales, bisiko za moto etumba mobimba na yo. Fire of the Lord, libere bango, libere mwana, na kombo na Yesu Masia, moto etumba mobimba na yo, mobimba na yo, moto etumba mobimba na yo, moto etumba mobimba na yo. Mututi na makolo epe la moto. Na rentre yo malales. Na rentre yo malales. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Fire. Moto etu bambo pimpa na yo. Na kombo na Yesu. Na baby si musala na yo. Na baby si musala na yo. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth.
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, le nom qui est plus grand que tous les autres noms. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na bebisi musalana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na bebisi musalana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na bebisi musalana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na bebisi musalana. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na bebisi musalana. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, na bebisi musalana. Musalana na bebisi. Na bebisi musalana. Na bebisi musalana. Kende. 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 So, libéré étoile ya mwana, libéré étoile ya mobali, na libéré bango, na libéré bango, na libéré bango, au nom de Jésus. Na lobi libéré, na lobi libéré, na lobi libéré, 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 na lobi libéré, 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 na lobi libere bango. Libere etwali ya mwana wana mobali na ena mwana mwasi. Libere bango. Au nom de Jésus. Yes. Etumba yo peza. Etumba yo peza. Place aux alli. Etumba yo peza. Etumba yo peza. Libere etwali ya mobali na mwasi. Libere etwali ya mwana na yo na mwasi. Libere etwali ya bango. Na bebi si musala na yo na tongo alelo. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, et kalouja paragato, zwa pisakana yo kende. Zwa pisakana yo kende. Kende libéra. Kende libéra. Au nom de Jésus, elle est libérée. Na kombo na Jésus.